Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Tofandi Boye, Libala ya R9, na soi-disant maniqué. Et grand que ba vrai ben poli, parce na TikTok. TikTok ezanda ku ya ben poli. TikTok ezanda ku ba miyibi. Ngana zo trouver bango lokola débat ma bomba ba kuté na balabala ba lingani. Libala ba fazer ya maniqué na R9. Ba TikToker un peu de respect. Na ba kulutu. Boto si ezala. Ekobo na bangonde zongi. Mais besoin pour influencer pe mabe, le loba nebele ba simba kisi, le loba nebele ba leba nyei, le loba nebele ba balali na ba cimetière, nyonso wana. Bienvenue fidèles internautes à Congo Liziba Télévision. Merci parce que vous avez belé partout dans le monde Rolando Bisso. Merci la fidélité, merci la confiance, merci surtout la force au pays, ça rend votre humble serviteur de l'Union. Il y a toujours un devoir mort, il y a servi, il y a Zaliboso, il y a pour nous servir, pour nous passer une actualité à travers l'invité dans vraiment. C'est un plaisir, vous allez c'est que les gens disent tout. Merci la Chada qui fait TDA, la caméra, pourquoi pas. Merci les petits pas dans le mobile. Merci aussi à Bagnier sur la des près de loin, la mon sponsor de notre émission, la Magique de Cologne, quand vous tenez vraiment. Moi, si il y a quand vous êtes père depuis Allemagne, la mode vous allez, pourquoi pas. Et puis c'est un grand merci aussi à Coca Fils et puis bientôt nous allons à Kinshasa pour nous vraiment plaisir à trouver vraiment au TV Moko Batebele. Merci aussi à Jocelyne Toussé ou Nzazi depuis Montréal. Moi, je trouve vraiment à la parole depuis Canada, on a vraiment un beau télévision que vous avez. Merci aussi à l'Union sur le numéro de l'Union. Il y a trop. Tous en aïe, l'été à Canada dit, on va parler beaucoup de choses de ces émissions, de la musique, de théâtre, parce que c'est comédien. Et puis, ça, la banalise, mais vraiment bien, vous savez, on va travers, va commenter en la vidéo. Ce qui, chez des raisons, même dans la fond, là, plateau. Bonjour, bienvenue, Dati. Bonjour. Bonjour, Diego. Sepeli lisusu na présence na yo kati na esika nzambe tate ya likolo apambola yo na kolinga to sala musala moko ezala très professionnel parce que biso toza quand même ba ancien na musala oyo toyebi mabe na malamu ya musala oyo. C'est pour cela na maturité haute na musala oyo toza lisusu na tante ya kokima mbangu lokola mutu azolingaki ne koyiba eloko moko boye tokoloba soki ya koloba ezali tokopesa message soki ya kopesa message ezali mais soki ya kopesa message ezate inutile to ya koleka na ba télévision parce que tant tokoya koleka peut-être tokoya koloba liloba o eza na place te. C'est pour cela que nous sommes comme Nabiso tout le temps concentré dans Ndaku, tout le temps concentré par rapport à la réalité où ils ont les cas actuellement dans la République démocratique du Congo et na pesi ba Congolais nyonso boko tala biso mbote bisika biso mibino ya wenzambe tate ya likolo oyo abomba kabiso akutani singa na Diego la mignon pe abate la bino ya kolobeza boye kolia komela kotambola kolala mbongo mapangu mituka ce Dieu bien dit soki nzambe a permettre yo olamuka tozala reconnaissant ya koloba merci mokili na biso actuellement est comme na ba surprise ebele. Ba jeni bazo kufa loko leloko mususu. Okena ba hôpitaux. Okuta sorti ya maladie nyonso. Pe mon côté. Soki peut-être ça na accident, okuta ba accidenté et belé. Soko okuta c'est dit na somi tuna et komi e belé na mbala moko boye pona nini. Ba beli e belé, ba kufi e belé, ba cimetière e belé. Ba milangwa ebele, ba kuluna ebele, ba pede ebele, ba lesibien ebele,
et comme ebele na mbala moko ezo sala biso ba responsable ya mboka douleur. Très bien. Kozala responsable ya mboka ezaka kate fu mona ngana ensemble. Kobenga ma déjà congolais nationalité wana ezo pesanga déjà bokonzi ya kokoma responsable ya mboka na ngai. Po bato ebele bakanisaka po yo koma responsable ya pays foza la bourgmestre oza pongani na saboye même bourgmestre place nga na fana sa busoba na kolobela ye po alekinga na ba titre te titre na esa ki bourgmestre na mais moi je suis congolais de père et de mère. Très bien. Diego na profita ka ko lancer au moni ngane na saboye quand j'ai fait les émissions comme ça mutu na mutu azana ba casquette tu azwa ngai. Il y a des gens qui ont toujours trouvé dans le code un comédien qui parle beaucoup. Bamsou bazoloba pasteur, bamsou bazoloba benganga musicien partout au benganga. Ba mes condoléances na ba famille na biso nyonso ba congolais partout bisika biso mibino même libanda mboka même abana kati ya mboka o bozana ba matanga ngai présenter ba mes condoléances par amour. Na yebi circonstance cité. Très bien. O esali ete ndeko kufa kasi na bolingo po bobengaka ngai tango ba prome yaka dadi papa lobela biso awa na Kindu awa na Bukavu awa na Manyema awa na Masisi awa na Uchuri awa na Kolwezi awa na Lubumbashi bokobenga ngai pona ba rapport ebele. C'est pour cela tango na sala ka be mission boye ebele na batu babengaka ngai ba interessaka ngai ngana yebaka bango yango mona tindela ka bango ba encouragement bisika biso mibino. Et je vous souhaite encore une très belle guérison. Na ba nyonso bazobela zambe na ngai ya likolo abikisa pe abomba bino. Olobi émission thème ezanini mozindo ba jari ya be mission aboye fo ezalaka na ba République ya Congo parce que tango yo solo ba mozindo ndeko na ngai kozwango te na angle moko légèreté ya léger mozindo ezelo kwa lisekité parce que mutu oya ko ina mozindo abimaka te fo abelela batu ba ko bimisa ye. C'est pour cela ba parole na ko bimisa awa et kozala actuellement mozindo na politique et kozala mozindo na comédie et kozala mozindo na religion et kozala mozindo na social. C'est ça biso to za batu ya développement to ebi ko développer thème na nenga li sécurité na zape na ba partenaire na ngai. Merci na mama na Esome Banze et Kanje Yuneshi Banze la fleur du jour femme intelligente boutique ya munene na kati ya Lost ndeko na ngasuko komi otali clientèle okomi sinzambe. OK. Soko za na moto oyo oyeba na Belgique ngaka salela yo peut-être ba transfert d'argent Ria Western Union MoneyGram topé kosombela obilamba et y a na facilité kende luka to yebisa ndeko na yo akota na boutique Unish Banze la fleur du jour femme intelligente. Moi ça m'a yé to ça pe na deux boutiques yango to ça na boutique ya moke to ça pe na boutique ya munene o bazobenga dépôt to pe entrepôt kuna nyonso ezana kati facilité mutu nyonso mutu ezolesa Belgique mobimba na aloste. Merci na Aimé Ponda dollar boss soki nazo boaka zwaka on néglige ka tende ko na ngai o boaki batu moko awa kwande ba pasteur ba pesa ka prière la nanga na prière oyo. Très bien. Aimé Ponda dollar boss. Aimé Ponda dollar boss. Ndeko nanga une semaine c'est trop. Ah problème te. Na pesio lisusu pipo nzenga mbongo akisi. Mbongo akisi. Pipo nzenga na boka une fois mais na suite te au continuer quitter. Ah fala ko zala nanga proche po o sepela. Pipo nzenga. Akoyi ko bosa na pipo nzenga mbongo ndeko nanga yi na yeko comprendre que mbongo to zelaka ya nzambe zwaka temps. Mais mbongo akisi ya ndeko o ezobokola libota l'état to zela mbongo nzambe tango ko ya et accompagner kaka et ko sala pe mabete to pesi bambote bisika bizwa miyo pipo nzenga mbongo akisi. Merci na mon grand frère De Gaulle Mata tata pambola yo na zasko na partenaire moko to kabole lisusu na yo ziba toi
ngana zalaka déjà moto abatu mais na sundola kande ba oya maboko makasi soki na moni lukute lekio makasi okomi na esprit lokola obanda ko utiliser nga na vie de promesse o comprendre que to tikali on est des amis mais un peu de cara. Très bien. Merci na donc grâce de Paris na lobby donc grâce de Paris na bakisi les sous agence FB International connaît pas ya Fisto Basende bango bazawana précisément na Paris ko l'union so ya modèle l'union so ndeko nanga matela congélateur mutuka ba vélo bana ba maya komela ba carton à prudence ndeko nanga soka yo fandaka na Paris Luka agence FB International connaît pas ya patron Fiston Basende. Voilà, je vous aime beaucoup, tous les Congolais. Nekonangai, caméramani, olobaki comment nani? Chadra qui fête. Chadra qui fête. Chadra qui fête. Au mon émission, au batu bakota lango partout. Très bien. Maintenant, vous voyez, na limina sentir ba fixe mogo extraordinaire et l'accent qui est film à trépied. Très bien. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs, beauté radio partout dans les mondes, comprenez qu'il y a quelques années, elle était à Canada, elle va vraiment bien, il y a plus ça, parce que tout le monde, tous les apprentis, il y a émission, mais tout le sujet, moi, il y a votre côté, il y a problème était de quoi? Lelo, la TikTokeuse, lelo, influenceuse, comme on filme, ça va tout, comme on a ranking lelo, on surnommé Batou, on a évité une cause au monde, on a musique à TikTok, dans le Bisso, papa Bisso Sango, photo, tu as photo, dans le Bisso Mare, tout le monde a évité. En tant que moto le bela marambo en tant que moto le pesa ba message bien beaucoup le bani papa ba ndeko na biso ba influencer ba surtout ba tiktokers ba mener ba vie mo bo ils ba ngote pour influencer ba ndeko na biso ya basi. Bon message kozala négatif na ko le bela ngo côté négatif puis na ko le bela ngo côté positif osolanda très bien omoni ba kombo nyonso o lelo na zo mema na motu. Et ça va comme on a joué à famille ngai. Le loba tout musu so longtemps mon intérêt ba benga ngai Gaulois père spirituel ba Gaulois. Ce qui na zo tambo na intérêt ba tout musu ba benga ngai leader ya Gola. Ba tout musu ba benga ngai Golbert de YouTube. Très bien. Ba tout musu ba benga ngai Mutakala na Nkolo, Apanza analyse, un contre tous. Très bien. Frappe na le, frappe na retour. Très bien. Et c'est mission na yo. Faut yo moko pope sangoku. C'est très important. Très bien. Papa ya ba limbisa biso. Très bien. To sala no musala. Diego la mignon eloko na koyebisa yo Bible ezolo ba chaque chose a son temps. Très bien. Au moni temps auto komi eza temps ya ba TikToker. Eza âge ya puberté. Il y a des TikTokers. Ndeko na ngai. Omoni chance. Oh, yo kaka chance ya vie. Et pesa meli mutu nyonso te. Soko ningo yeba maîtrise ya mwana mobali. Pesa ye mbongo e bakisela na succès. Très bien. Bien. Mbongo na succès. Komekate. Et panika batu ebele et bomisi sa batu ebele et jouer sa batu ebele maladie batu ebele ba sala bêtise na se ya succès na se ya mbongo ngana yebi ba orgueiller d'argent akoma na mbongo azalo lendo atozo sala sambla biso to yebi mbongo ekomisa yo lolendo kuma penza lolendo atozo sala sambla biso to yebi succès komisa yo lolendo to yebi Diego ngana bosa ni mutu te na Congo. Très bien. Na Congo ne na sabo so na lobby ne espace à 3 heures du temps na senga prison na to kotango. Na senga ndolo na zo kotango. Na senga aner na zo kotango. Mais lokola na sengi na nga bango te. Na kota te. Na koko senga prison na nga ya ko senga. Pona sana ba mo mususu awa Bible tadi ba kulutu bazoloba lolemo elekili kofi na makasi. Très bien. Lolemo na ngeko kangisa nga na seconde. Na d'une manière ya ko comprendre ba TikToker na comprendre bino. Ba bébé nouveau, ba bébé succès, boye sika. Bande ko na ngai bananga na yebi TikTok
na mboka oyo na mekoksi 5 te. C'est-à-dire na ba succès na bango nyonso bazo sala wana ba TikToker moto aza na expérience azate. Bazui pe ba succès ya chance loko pamba. Alamuki kanga na tongo azui chance a kozana na mwa téléphone ya bien. Na kati ya téléphone wana ezo senga ba application ezala. Azui application ya TikTok ache. Afongoli compte TikTok. Abandi ko senga ba abonné, yepa bandi ko abonné na ba oya baninga mosusu. Par la grâce de Dieu a comme il peut solliciter. Au moni ba combat oya ba TikTok oyo, eza ba combat ele attention de konangai. Problème ezate. Eza ka ba menace diabolique. Comme tu samate. Très bien. Au monde toza boye na musala o tozo sala lelo oyo bana bazoya. Mais mwana na mwana akoya kozwa maîtrise après sima mikolo. Ben poli ya makasi ben politesse. O pena tozo benga ke ba vrai ben poli baza na TikTok. TikTok ezanda ku ya ben poli. TikTok ezanda kwa ba miyibi. TikTok ezanda kwa ba ndumba. TikTok ezana c'est dit Sodome Gomorrhe to yo kaka ezani na kati ya TikTok. Et bah monsieur a dit que TikTok est motivé bah tout sous ba ngoluka. Non, TikTok est motivé bah parce que TikTok est un métier té. TikTok est kaka place ça dit yo qui déjà école mo ke fonga école à TikTok. Po ba so pe ça bana cours. Non, kaka un simple réseau social où ils sont permettre biso to lancer message. Très bien. Message circulé. Quand on a que TikTok est motivé nan. Hein? Oh, je vais dire ça le roi Maria Tumba, dans le roi Boué, au moins que est motivé. Oui, cause la loko la Maria Tumba, ba Maria Tumba ba ça ben influencière. Ba ça peut ko influencer batu. Papa vie oyo nde ko na ngai Diego la mignon. Na tie quoi tout moment. Très bien. Au moins le oyo au sala peu émission en Congo Liziba et be taper 20 000 et be taper 30 000. Très bien. Pourquoi ngano na tie yote ke longwango? Parce que na yebiete koko ma parent eza chose facilité. Ndimana no zala mwana awa na Congo elengi, ce qui est nini Congo Liziba bate akayo o sala ka musala o kemba lisusu na esprit. Parce que na niveau collaboration no kutena bato ndenge na ndenge te. Na niveau carnet d'adresse neza mukie makasi. C'est pour cela, malembe. Petit poisson deviendra grand. Très bien. Côté, on a bien. Non, na lingaka malera mutute na vie. Ba TikToker, un peu de respect. Na ba kulutu. Boto siezala. Toboyi na bisote. Lelo oyo, banda TikTok, tela, oyebi, tela YouTube ezaka, YouTuber. YouTube est un réseau social responsable. Non, ngana za YouTuber. Biso ngana wuto YouTuber te. Ngana wuti na cassette na magnéto. Très bien. Na beti batu kuna na magnéto na yeko bima na CD. Na CD kuna pe na beti batu na yeko bima na YouTube. Lelo na koma Goldberg ya YouTube. Na koti na TikTok na beti bango na bimi. Na koti na Instagram na beti bango. Parce que YouTube nde sanzaka eke na TikTok. Nabi YouTube nde e sanzaka eke na TikTok. Mais TikTok e sanzaka rarement. E sanzika mikolo yo na makambo leki na biso ya Maria Tumba. Nde sanzi eko kote la biso pe tina YouTube na mwa ba TV par rapport. Très bien. Toza bana mboka na sengi réconciliation plus vite que possible. Bitumba ya internet esukaka na internet. Ezalaka pe moyen moko ya kolagisa nani aza makasi nani aza makasi te. Même nga awa batu bachanga musapi na beta bango o ba pasteur na koisa bango. Frappe na le frappe na retour na koisa bango. Bande kona ngai ya TikTok bino ba influencer. Boza ko influencer mais boza ko influencer pe mabe le loba nebele ba simba kisi le loba nebele ba leba nyei le loba nebele ba balali na ba cimetière nyonso wana bazwe bise condition pour yo koma na ba abonné fo la na cimetière pour yo koma na ba abonné fo lia nye pour yo koma ça dit ozomona ke biloko wana ezo salir biso makasi ba congolais faut être très prudent ndozo mona mutu lazo luka amona kindenge ba ninga ba ça dit ko influencer batu
oya kene ko salisa zolo ye pa lobi nga pena kene ko salisa zolo oya ke ko sala soki ba sima na bango ba chirurgie ye pa ke ko sala et lelo oyo botala ngai ye banana banda TikTok na telate na yi c'est-à-dire nazaka bois noir noir nanga onzamba kilanga yi très bien lelo tozoye ba lisusu te où est patron où est ba travailleur na bato toyebaki bato ambongo ba patron lelo na mboka oyo soko ke peut-être ko sala mutu publicité oya likamune songolo pakala oke na yo kaka tiko kende oyemo ko pe fa afongola ba réseaux sociaux akoma pe ko pesa mate ya na kwena ye ozomona vous avez pour ça to boaki ye okolia lisusu eloko malonga te po atabino bozate ye boka kota réseaux sociaux nyonso wana TikTok et TikTok le tozomona na mutu azana forme te na miso ya bato na kati ya TikTok eyambi bato nyonso eyambi bato malade mitu eyambi ba obonsono eyambi ba koka eyambi sadi mutu tu akotika la simate TikTok mais na uko yoka ba konzi bazo na décision moko bazo ninga bakanga TikTok bande kona ngai to bongisa talo lemo mukie po bakangela biso yango te ngai bakanga TikTok bakanga Facebook ça me concerne pas parce que ngai babiloko wana etalaka ngai te très bien biloko wana etala yango te ezali juste parenthèse pour vu que l'été à Canada ça pour la trouver bien vu que le message est passé parce que quand on lit la chaîne est tellement vraiment makasi to kota na muzino na biso babi botika na soni to moni maniki aseni mobile na pardon et ça y est ce moko hier aseni mobile ne pardon albi wana mobile na ye batunde bangi basala bakabula bango ba fiancé bango muto wana o yanga sa makambo wana ye alingaki manika lingi ete abi PC 24 heures soki ati makambo wana te ayotanga komona pourquoi so linga ye akabula bango na RNF rolobani na oloba boye prochainement comme je suis responsable ceux qui donnent tout ça la même émission comme on a des questions sur le papier na banasko kopona o tonanga o kotonanga ite parce que o commis bêtise to vandi boye libala ba fazer ya maniqué na R9 te tunanga yi ndeko nanga yi R9 azana na mboko libala ba fazer peut-être c'est un kidnappeur nous avons besoin de makambo solo R9 tofandi boye libala ya R9 na soi-disant maniqué et quand la fin de la télévision na mona libala moko o ezata propre te na miso abatu o balakisa biso même pendant il y a deux chambres salon cuisine salle de bain o bango mi balé ba vandaka libala oyo non to monate place présentation et salami libala o non to monate dot et pesami libala o to mona ba sinité que yoka Diego moi je suis responsable et puis naza noko et puis naza pe papa très bien na simba ka pe mabale belé mutu pa ko lukanga adadi na lingosa la parrain na ngai oyebi na moment oyo naza déjà na une affaire il y a plus de 25 mariages au nga na parrainé. Ah bon? Tant que vous avez tout na question, tout na ba question avitala Diego. Un jour au monde na benganyo anabi ko sala nanga sur émission té. Parce que ça ba biloko musu toko tolérer yango toko koko tango té na ba fi na biso. To vandi boye soit disant R9. Na mobile moko ya salité ya milangwa azolangwa na nzela azokuya na balabala un fou mental un vaurien, allez, namanike, allez, discussion na bino. Et vous baksani na ba vie na biso. To na bana na biso. Pourquoi vous cherchez les baisers à tout moment? Hein? Allez, bobanda kinanu, bolieni mbanga, mokile moni, boyamani, mon amour, otinge Dubaï. Mon frère, R9, là je vous dis la vérité. Parce que vous venez à la télé pour blaguer avec les gens. Et, au que manque à maturité, y R9 fongo ayoke sengwa TV, a commis ko sala émission ba déclaration moi na R9 et puis azo boa kana ba dédicace. Pourquoi vous faites des théâtres comme ça na misu na ngai? Vous blaguez avec les gens ou comment? Oh, la télé venir bizarre? Non, mon frère, Diego, attention, attention, attention. Et vous aussi les journalistes, vous faites des choses comme des petits bébés. Hein? Faites des choses comme ça. Comme non, vous non, tu viens aller, tu commences à me poser les questions. Hein? Libala et Zongi. Quel genre y a Libala?
ekobo na bango nde zongi bazongi si ekobo na bango oyo tokoti te po eza pe bolingo te ngana zo trouver bango lokola débat to maboma bakute na balabala balingani parce que tant to mona ka bata maboma balingana na balabala to filma ka bango et tela bata maboma ba osala bolingo oyo eza manque à faire. Vidéo wana ezanga langwa kite ezali bayoko kanga ye ndi bakanga ki pa basoda banoko bunda na kuya ba filma ki na ngote langwa ki ngana pekisi yo makamu ya R9 na manike bolingwa ba fazeri bolingwa bata maboma ya salite oyo ezata na sensité oyo mutu aza parent mutu aza pena mutu esalaka akobeta masolo na télévision même ngai pe batu bako traiter nga pe dadi pourquoi au memi likambongo ata 2-3 minutes pour niseke yo poko maladi ya mutu nako zo qualification moko a ko zo ta idée et tous les cas to banaliser ngo par rapport ya internet et talibi sauter et yaki na internet ko sala nini R9 oyaki ko pesa biso rapport a bolingo na bino ya salité wana ya nkiele et on a zo mona ngo nazo ebate nazo ko ata ko supporter yo na bino mi balete na maniki yango et yaki ko sala nini et yaki ko batu bakabola bino et ko sala skoni na TV et ko sala ni na internet est-ce que tant bolingana ki biso bato tinda ki bino est-ce que libala wana to bolingo na bino ça considéré entre les deux familles et puis au komi ko langwela ngona masanga pour moi ça boyo batela ka pe moi so yo ko langwela masanga bolingo ka ne bala bakeza aveugle na komi ko confirmer ngo muke l'amour est aveugle et ça pene ya solo et qui n'a peur à langwe na kombo soki ya R9 a langwe pe makamba bolingo elinge bomaye R9 ozo mona te elongi na yo ezo koma lokola ba mikolo pona kwiti tika kwiti okobima lokola mwana moko ya 22 ans yo ko iko swapé mwasi moko ya 18 ans e ko tela bino boye mwasi ake poto azo bimaka akoko yo traîne Kinshasa ozo bima peka mobange kata lika parti lika comprenez yo sanza sanga ero na sanza pona koka makambo bete na ko yako sanza pamba wa likolo ko tela R9 na manike ndeko na ngai woni za biloko ya ba irresponsable ngana ko yate na télé na ba lolobela bato ba Jacques moko abongo osanani osala ni journaliste ni communicateur ni politicien ni musicien alors nazo kama mibali ya lelo est-ce que bolingo internet inanu moi so aleka na ba réseaux sociaux est-ce que umelaka mibalo balekaka na réseaux sociaux soka zui moi ça réseaux sociaux te ba umelaka mais mobalo aleka na réseaux sociaux soka zui moi